Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banda na Biso. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Balandinho soya mama BBC Mpoi TV, bonjour, bonsoir Nabino. Et si que les bino partout dans le monde de la grande famille, et zanga bino BBC Mpoi TV, quota aimer, partager, pourquoi pas pour s'abonner. Ceux qui ont à Liboso, zo place s'abonner et ça toujours biso bien. Voilà. Bandeko, je crois que non, vous allez bien. N'allons toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Famille Libota, Focus, on est ensemble, Tokoufeli, Papa Kouloutou, alors on est ensemble, te compatir. Voilà. La Chine, on est ensemble, les Péchalov et pourquoi pas les Dina Chou, One Love. Voilà. Bandeko, je crois que mon titre, mon photo et miniature Nabiso. Naïki un peu pour notre solo là. Nous savons tous que non, tu peux perdre artiste Nabiso à mon nez na Congo ya Djani, ou ya Koufa qui depuis hier, ou et salimon mboutou belé sur les réseaux sociaux. On a Liwanae et Liwanae occupé pour les cas inaperçus. Il faut s'attendre toujours naba makambo belé belé et surtout réseaux sociaux et comment kala ezalaka boité mais et comment nango. Alors peut-être famille, deux familles n'y sont et supporter et qui n'a bongo et surtout Azastar et qui n'a bongo. Et lobby les kechu toza na pasi wana tokubanda toke toleli toye toleli. Comme pour dire que non, makambo ezali. Voilà bandeko. Titre na biso bomoni, photo ya miniature na biso bomoni. Lorsque na yeko sala analyse nanga, na yeko sala analyse parce que na mona ki moi vidéo moko ba o baza na numéro nanga. Ceux qui bokoti na statut nanga bomona vidéo moko boy na tie ya artiste na biso Jani Fai. Lorsque azaki une émission moko ba yambaki ye, azo la kisa musapine ya koloba ke non, aza marié na Sylvie Fai. Aza marié civilement à la commune quoi. Abala na commune pesa ndeko na biso a moi si Sylvie. Il a pensé ka kombo ya Sylvie Fai. Mais après koloba Sylvie Fai, après ça qui pe ba non que loba va coordonner non que loba ke non aloba ki ke non elle est de Kisangani et le moi bongo. Et le quoi ba biso pe to leka pe na Kisangani na bino. Pourquoi pas na ça la recherche, biso to travail sur les réseaux sociaux. Parce que moi c'était toute ma première fois na mona pe kaka tango ndeko akufi ne na moni pe vidéo wana pour moi na yeba kaka ke non moi si oyo Jani Fai atika na kini eza mao ba Viviano ba Labrino peut-être bango bazaka ba tout mo se pene pona nga c'est ce que moi je savais le long ndeko achezolo likolo na yeko mona vidéo o ye moko azo confirmer ala kisi pe musapi ya koloba ke non naza marié mtoko ala tsanga lopete o eza Sylvie Fai. Ndé moi si nanga na poto na balate et tout et tout et tout. Et ça sur les réseaux sociaux. Ba o baza na numéro nanga so kotika na statut nanga na sina tiango. Alors lorsque la sali ba recherche pas na yeko découvrir Sylvie moi si ya Jani Fai o Jani ye moko alobaki. O Jani ye moko alobaki ke non si aujourd'hui na kufi mutu oyo akovanda na mutu ya ebembe nanga eza Sylvie Fai. Wana des mères, wana des mwasi oya bala oyo ba famille nyoso mibale ba vanda ba mela ba yebani. Comme pour dire que non ba mao, ba Labrine, ba Viviane wo ebika bango moko place baza. Alors, na yepo na ko condamner artiste tea, na lo ba toujours na ba analyse na nga ke non. Mungana linga ko condamner bembete ou encore ko juger bembete parce que akufi o condamner o ko juger o koloba asa kufi na e a oloka yote. Alors ezala bien peut-être oyoye peut-être à travers ça qui ou encore liwa ya mutu ezala leçon. Ezala leçon. Mais malheureusement les lots na communauté congolaise ou encore na monde en lelo matang et comme place moko ya baise, matang et comme place moko ba problème, matang et comme ba réalité ebelé. Alors lorsque nga nazo ko sala analyse, nazo ko sala analyse tant que chronimama ndenge bobenga biso pour ne pas dire chronifwati, chronimama et
Nabino, pourquoi pas peine à partager? Tomoni, kaka lobby wana, Gianni a Koufaki. Mao, Bayamba qui est une émission. Mais ce qu'il a fait, Viviane Memema, Bayamba qui est une émission. Bango Nyoso, Bazolela, Bango Nyoso. Poto ebandaki nani Gianni Faya nyokwa mina poto Viviane Nangambu na ina bandako yebise azonga soki simbite azonga aza artiste munene azonga maope Nangambu na ye mememao azonga na bandako yebise azonga yebisa kinga komaki na problème à cœur mutema barin et tout na senga ki kutu ke no zonga soki ezo simbate parce que na kini amakambo fungwama zonga soki ozangi billet nga na koyeba kana ni place na obeta ba kokoko na beti boepa na zimbongo habillé aux zombies. Alors, et bika bango moko ne babandaki kosolola. Tomoni Mao a lobi bongo et voir même à parvenir à voir même à ta $50 na ndenge ndeko chezolo likolo atika kotindela mwana na été. Viviane pe na ngambu na ye memema. Labrine na uti komona bayambaki soki na ebité façon eleki et comme na réseaux sociaux ndeko moko abengaki Labrine pona ko yebise ke non famille à Gianni ils ont besoin de solola na yo obanda kopesa bango ba information sur ndeko na bango oya kufi yo kani phone fungo la phone abandi ko lubela ye ba makambo ebele na ebité soki yenda bana ko enregistrer Labrine nga na bino to yebité mais essayer continuer na réseaux sociaux ozo sentir Labrine bandeko na sala ki émission moko na lobaki ke non bandeko bomoni ko kindoki tozela kate ke notre komona mutozo kala bala sorcière bandeko naza mwasi naza na bana na ya mobali oyo 3 mobali akufi Labrine bazo conseiller mobali aza na frigo bazo conseiller bandeko bokota na ba YouTube bokota na ba TikTok basi ba kati za na ba page noko kaka makasi fongola phone ozala ta en contact na famille ya mobali Labrine ochaka munoko makasi jusqu'à tel point zo bebe na phone yango azaki na phone tenga nde mutu na sombela ki phone oyo erreur ya salaki ezalaki parce que Gianni ba yebise yo il fallait que tu pas kozongala na Gianni parce que ozaki soboti libanda. Est-ce que vous comprendre l'histoire? La fille elle azo salaka qui téti. La fille azo salaka qui téti ezalaka mutu salali comme on dirait que notre tu es éternel. Hein? Mutu sa tiezolo likolo papa mobimba tiki bana na ye. Sans eloko, sans nini, sans eloko. Mais yo zo tchaka muno makasi c'est comme si bandeko libanga lizu tchaku kosikate. La façon où Labrine azo loba bandeko. Oh c'est comme si elle est éternelle. Hein? Elle dit erreur ya salaki. Gianni a bengaki aza na place à kovanda te yango kaka bengi saki andimaki ya kovanda wana parce que Gianni a bana ko futa ndaku te. Parce que biso no sotubi ke no Gianni azaki na document 15 ans. Labrine na ngambu nazo bana mona ngo calendrier kindoki. Ye na ngambu nazo mona ngo kindoki. Yo za na mobali. Oboti na mobali oyo. Bosi boboyani na owana. Attaque non. C'est louche hein, c'est louche. Labrine nazo parvenir koloba ke non. Erreur nanga eza ndenge na ndimaki azonga awao. Yango elalelinga. Elle oublie tous ces temps là depuis à Kota Poto, depuis passer bandé par la Gianni, elle oublie ça. Azolo bape que non, erreur ezaka parce que ndenge na zongi ça qui est awa ndenge alobaki azana place à kokebete azana ndako ya azana mbongo ko futa ndako te. Po azaraki ni na ba maladie belé. La fille azo parvenir koloba. Po azaraki ni na ba maladie belé, azaki ni na ba maladie belé, il fallait même pas na zongisi na kati ndako. Oye ba eke no azana ba maladie belé lelo. Mais lorsque bobanda na ye azana maladie te de kwa mwasi. Tango azaki bozaki na ye tango bobanda ko lingana na ba Congo kuno ozo yiba pa na kino banda ko yiba. Oye ko binisa nde muntu na poto ya kino za mwasi ya Gianni. Kina ba maladie azaki déjà na ba maladie belé il fallait pas. Na zongisi na ndako tala ndenge ilalinga. Ba de ce bolandi émission ana je crois ndeko na biso moko nda yambaki soki na ebité geo basali po audio ebima ya conversation wana c'est triste papa ya bana na yo Viviane Kutu je ne sais pas est-ce que Viviane babota na Gianni na ebité soki babota na Gianni Mao Kutu babota na Gianni mwana moko bana mibale moko akufa Mao azolela
parce que yo ozalaki na ye olamuki na yo boboti bana misatu oyebi ba réalité mosusu ebele ya ye atie lelo zolo likolo o parvenir na koloba ke non nasalaki erreur fallait pas nazongisi na kati ya ndako. La justice de Dieu yana. Parfois dans la vie, il faut savoir se taire. Oyebi ke non mokili mobimba ba merci bazo finga nga me yo yeba ke no bako finga yo. Toi, oza kutu mutu moko boki ata koyamba phone ya mutu te ke no ba banda otunu ba question banda ko répondre. Silama mwana mama, silama la brine. Mutu azala rapé bongo te. Bon, il faut comprendre peut-être qui Karaba la sorcière bando ki bazala na bango na pas cité bazala na sonité akolinga kaka se défendre papa bana na yo bana no batikali mike même pas 20 ans. Moi, jeune fille moi na no moi ça ko kisi 15 ans, je ne pense pas. Na vie ozo mené ya mibali ko changer. Est-ce que ça na souci bana wana pour informer pe batu ke nona phone ngonga mutu na somela kiye nzambe ya lola limbisa o na ça qui est erreur pour na zongisa ki azara déjà na ba maladie na donc yé pour na il fallait pas zongisa Jani parce que Jani azaki déjà na ba maladie na mais je ne pense pas que no ba maladie na zaki na ngoso ki azaki na ngona ba kino linga ondima été comme pour dire que non lorsque bobanda na Jani azaka na maladie te donc ozo zanga ta ndeko moi si pas zo yebisa ye la brine yeba ke no Jani a souffrir na maboko na yo ba maladie belé Jani azui lelo o ememie na liwa eza pona yo mais azolinga kaka kolongola ngo azondima na ye te. Voilà toza kuna te toye mpona kosola makambo ya Sylvie oyo aza mwasi ya Jani namonaki mpe Maxi lorsque ba jeune garçon na balobi ke non mwasi na ye makambo enveloppe to mona la brinité soki mbongo kosala cotisation ndenge bambongo etikalaka bopesa la brinité boye garçon moko alobi ke non il faut bapesa ngo Sylvie Faye mwasi ya Jani oyo abala oyo aza na lopete basala mariage Sylvie Maxi pa atalika à côté ya ndeko na ye collègue na ye mao. Alors laissez-moi vous informer que non avec Sylvie babota pe mwana moko ya garçon. Non, qui coûte moi na miniature pour na respect et tout. Matière à ce qui est tout qui peut ok na bongo te. Je ne pense pas que no bino pene vous en a besoin pour mona bana Jani peut-être bana Jani bomona peut-être moi na Mao na bana ya la brine ba misusu wana to éviter parce que Mao penza atangi ba combo nombre ya bana o Jani okotika na Congo au moins plus de 6 7 une affaire à 7. Alors pour le respect à bana naza maman na occupé pour publier mais juste ka koye ba pe que non moi si o Jani abala o eza Sylvie aza pena mwana moko ya Jani mwana okoza zape na 15 ans 16 ans 17 ans 18 ans je crois te ceux qui 15 ans lisusu moi naza mokolo déjà okoza déjà ba parce que nani Jani déjà ça fait 15 ans na poto les garçons naza na photo na ye awa na okoza chatter Jani ça fait déjà 15 ans que non azana poto peut-être moi na poto batindelinga exact lorsque moi nazala ki muke alors ndenge papa fait ça sali 15 ans peut-être sûrement moi na okoza ata na ba 23 ans 25 ans donc yo chata 25 26 parce que Jani déjà ça sali 15 ans na poto alors elongi peka ya Jani elongi peka ya Jani voilà. Alors bref, eza que non Sylvie aza moi si ya nani ya Jani o babalana na komi. Laissez-moi vous informer que jour ango pe babane ko sala mariage na commune. Eza un artiste moko yepe akufa. Eza matierte to lo bangoka. Miraisa akena usa mobulu na commune. Jour à mariage civil ya Jani Faye na Sylvie akenda osa mobulu parce que il paraîtrait donc toyo ki yango to lobi ke non elobi le kechu to banda toke to leli toye alors il faut comprendre que non aza star mutu moko boye bité to ya pe ko bete la bino masolo na yete alors c'est au moins ça nzoka mira yesa akenda na commune okende osa mobulu aye koyoka na retard que no Jani azo sala mariage civil
l'état kimi mbangu na commune kuna déjà basi balatisi ba oya latisi déjà moninga bag op bag et ça qui déjà trop tard même si bino keno makambo yo bima awa makambo eza na bango moko ba artiste bazo ba makambo eza pena Miraessa. C'est difficile à comprendre makambo susu. Et Sylvie Azape baolela déjà mobali. Yeza mobali oyo abalaki ya banene peka kozela. Na ebité Jani azo bande ko solola na Viviane, azo solola na Mao. Sylvie pe kuna zo solola ndako moko koto na la brine. Allez-y comprendre. C'était comment? Et puis ça ka batumayele dans la vie. Lorsque tu es un homme, vous savez, dans la vie, nana eza constant moko na sala na mibali o balingaka mibali o bazalaka balingi basi trop. Mais moi si peut-être boloba ke no uvanda ne na ndako yo peut-être obinde moi si nanga siko uvandi ndako moko azala moi si oyo il ne te fallait pas la vie nde oyo komeli pe Jani Faye. Ce qui total Viviane Alekawana Mao Azawana na bana mona moko malgré que non mona moko akufa Miraessa ezobima pe awa Miraessa pe azalaka parce que Miraessa akendaka kosala na mobulu na commune labri naza bala mususu pe baza na bakini wana po ba mama na bango baza mais ce qui tobito solola pembe. Moi si oh bah ça a beaucoup de valeur. Et ça moi si oh commune et reconnaître. Et ça moi si oh commune et qu'on reconnaître encore commune et reconnaître. Parce qu'il y a ça la mariage. Je crois que il y a une photo on a tiré oh yazola qui ça musapinae. Il y a que non mutala qui ça le péton na c'est Sylvie. Na boy couper ça commune mon sous. Je crois qu'il y a bimanango parce que photo n'engé ça na ba voyer ba déjà commune. Ça fait vraiment mal. Dans ma cambousse tout le monde. Alors, ils ont tous cité comme ils ont Sylvie Molicho. Ils ont Sylvie Molicho. Yaya pe, yaya. Nous t'as mao ba âge ba mao wana. Bazaka ba âge moko. Alors, ceux qui l'élo ne to yo kakeno. Bakomi kobe la gouvernement, bakomi kobe la maman Denise, bakomi kobe la Fachi, soit disant que non Fachi, moyen zate parce que nani artiste na biso il a été humilié na poto mboka na biso bo meka kozongisa mbembe na kini akende kokum na manakini et surtout na yoke loko moko nani Maxi alobi aza sans papier tout aza reconnu na nani nini te na nani française te alors loko aza na papier te bazana na système ya ke non ninga aza na papier te ba okende donc ko boaka ya ko boaka ebembe donc ba pesa ngo valeur te parce que aza na document aza reconnu te. Voilà, je crois na commune suka ya analyse na biso mingi kolobeza te ezali juste ka ke non na informer bande comme susu ke non to mona la prime to mona Mao Viviane kuna Miraessa peut-être d'abord mususu pe barobima kaka tozawa matière ezokota butudi butongo poko ezokota alors toke susu kolela c'est aussi kolela tozongi susu toke kotoleli tozongi susu wana leketu ndoki. Voilà la grande famille. Mère a parlé Eza Sylvie. Alors tu éviter la brune pourquoi elle s'est comportée de la manière ou encore de la sorte. Ayeba kike non. Jani. Azana moi si na Sylvie. Émission wana. Oyo Jani alobi ke non. Moi si nangata Eza Sylvie ce qui lelo na kufi o bako chaye boy na nani na cercueil na mutu ya cercueil nanga oya kovanda Eza Sylvie na bala na poto te. Toyebi te ce que ça babiloko na nyonso. Et ça qui non la brina comme appelle na ba comportement moko boye bande ko soko lingi pe mutu te.
beta kotika mutu ke onyoko la mutu lelo mema eti na sa mabele. Ça fait très mal. Yo peut-être ozo enjoy. Bande ko soyi bokanisa ka bato ebele bakanisa ka oyo peut-être ba oloba ke no amida. Bande ko. Ba chasa ba amida wana bino bo chazo. Yo sana beno ko continuer ba ya ko continuer vie na yo. Ya mibali ko sangisa bango na mibali yango soko zo envoûter bango tozo yebate. Parce que ceux qui totali Mao azo mérité pe libala. Sylvie Molisho oyo aza fille moko papa bango kutu azaki gouverneur na Kisangani. Papa na bango aza procureur. Ceux qui peut bino ba comédie boko linga bokende na buzo bakuna matali bino matali bino. Po yepe aza moindre te yepe aza moindre te. Muto abatami aleki bino na mayele. Muto abatami aleki bino na mayele. Alors c'est au moins ça. Paix à son âme, na artiste na biso. Bah, mes condoléances du sous na famille artistique, na famille à Gianni Faye. Mes condoléances à ma sœur Sylvie Molisho. Yambaka ba condoléances na biso parce que l'enfant aza, moi naza. Alors je vous aime bien, beau aimer, beau partager, on est ensemble, l'émission na biso toujours wana. Vous avez besoin de un BBC, au Bengi, vous avez besoin pour payer sa conseil et tout, yambango vraiment avec plaisir. Voilà, tokutani alors prochainement, non? Je vous aime bien. Toké soukoli là. Suite aux 8 aux Onisus. Bisous. Bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakoza la Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banda na Biso.